2023, 2023, oh Yesu. Famille mobima bakufaka na maladie moko babelaka na maladie moko babela maladie moko songolo yango ndeza loi obatiela bango ba priva bango bonne santé j'ai fait ba priva ki héritage ya tata mais bino ba priva bino héritage ya santé ba priva bino héritage ya mariage na kati ya famille oyo basi kitoko mibali kitoko batanga basilisa ba classe bazanda ba titre. Mais misala ezalaka te, mabala ezalaka te, babalaka babota kate, ba priva bino héritage ya mabota, ya misala, ya mabala, ba priva bino héritage ya kimia ya esengo, ba priva bino voire même héritage ya bomoko na kati ya famille. Boyokani ezalaka te entre ba yaya na ba lek. Boyokani ezalaka lisusu te entre ba parents na bana. Ba priva bino héritage. Or nzamba sala kakati na bomoko esika bomoko eza esika bolingo ezo renye za esika kembo nzambe moni samaka. Bien aimé ozo sambela par rapport ya famille na yo oyebi réalité ya famille oyebi situation ya famille oyebi vérité ya famille oyebi problème oezo lekela bino na kati ya famille oezo tungisa bino na kati ya famille okobondela epai na nzambe en fonction ya problème wana biso toza apoto soutenir bino na ba problème wana nyonso mais papa mama frères et sœurs et pa yo za na ndaku j'étais abunda ki pona libota abunda ki pona nation papa mama mon frère ma sœur yo zo telema na losambo comme étant j'étais ya tongo lelo oso sambela pona situation ya famille pona situation ya bana pona situation ya ba parents pona situation ya bandeko na yo pona maladie pona célibat pona échec pona ba humiliation pona pauvreté ya famille ozo bondela na kombo na Yesu Masiya na zakato sambeli. Yesu Masiya nzamba bomo ibo santu na Israel na bondeli yo na bondeli yo Yesu Masiya Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesimino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana obozo mona na bilili pe ba difficulté toza nango.
Nabandaki Moussala, oh, ça fait longtemps, il y a Koboko Labana, selon ainsi dit l'Éternel. Mais ma difficulté, les amis, difficulté, il y a loyer parce que tu es au foot là. Et puis, difficulté, au foot là-bas, à Minerval, pour te chuter au Bandaki. Tu peux ça qui avance, mais tu es calindambo. Nazo banga kebana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyoso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rond-point ngaba ndambo victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesengai pona bande kolanga nyoso ba congolais bobi ba réalité nini to passé nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer na zelate. C'est difficile, il y a aussi un moko. C'est pour ça que nous avons lancé appel na bananyo sur Nzambe pour la classe ya bana oyo, pour la loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Nous avons na batu nyoso baza ki sensible, pe baza na motema ko sunga, ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukanga mina université Kimbangiste avenue Kombo na ngweza marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229 nzamba pambola bato nyoso ba ko assister biso. Shalom, cher peuple de Dieu, chers bien-aimés dans le Seigneur, chers membres de la famille, chers auditeurs et auditrices de la Radio Parole Vie, la RPV, la radio chrétienne, qui a un seul objectif de prêcher la bonne nouvelle du royaume, qui est Jésus-Christ de Nazareth, le seul Dieu et l'unique et grand vainqueur de Golgotha. Bien-aimés, le sang de Saint-Sibisson et Zali Internaf, Namukuse. Vous allez intercession internationale des familles. Vous avez un objectif de la famille de la famille. C'est un rendez-vous de toutes les familles du monde. Vous avez 5 sabis bien-aimés dans le Seigneur. Tout le monde a une attitude de jeune. Bien-aimés, vous avez un genre de milieu de la famille de jeune et prière. Bien-aimés, priez avec nous, bien-aimés. Vous qui avez des problèmes, bien-aimés dans le Seigneur, vous avez un pensé de thème. Oui, au monde, c'est comme si vous souki issu et zaté. Mais je crois que, bien aimé dans le Seigneur, ce que ça lit Christ est confiance. Nous allons ensemble où il y a intercession internationale des familles. C'est possible que Yesu Masia Nazareth Nzamba Solope a bon à cela quelque chose. Bien aimé, garde attitude et le sambo aux anango. Tous les cas d'exhortation et le monde à Pasteur Prince Mavuba. Bongo toko. Continuer dans le sambo nabiso, il y a intercession internationale des familles. Bien-aimés, la prière peut tout changer parce que celui qui est capable de prier est capable de tout. Amen. Est capable de repousser même ses limites. Mm. Est capable de changer la rotation en translation. Mm. Est capable de changer nos problèmes, bien-aimés dans le Seigneur. La prière est capable de tout changer, bien-aimés dans le Seigneur. Et ça, ma kamsou na vite aux une solution dans la relation. Ma kamsou na vite aux une solution dans la mbongo. Ma kamsou na vite aux une solution, bien-aimés dans le Seigneur, dans la connaissance, savoir. Tout ma kamsou soumis à ces choses. Oh, bien-aimé dans le Seigneur, solution nango, tu vous en cas dans la présence de Dieu, amen. Dans la présence du Seigneur, bien-aimé dans le Seigneur, c'est alors que tu as solution, ou tu as comme des problèmes, bien-aimé. Merci, restez toujours branchés, priez avec nous, vous avez une exhortation, vous et le monde, vous avez un pasteur Prince Mavuba, vous avez le sambo, dans le smokolalelo, il y a jeûne et prière, par la grâce de Dieu, dans l'intercession internationale des familles. Merci beaucoup les hommes de Dieu. Merci les hommes de Dieu. Frères et sœurs, papa, maman, abisika, nyonso bozo landabiso. Lolinga et ozalaki mokolo ya samedi, kolobalatina ya Gédéon. Israël o ezalaki livré na maboko ya mamandiandit pendant 7 ans. Et mokolo Israël a comprenaki banani o bazali
bazongi na se ya makolo ensemble. La Bible nous dit c'est alors que Nzambe alukaki Gédéon o azalaki bongo vaillant héros afin que azong sa Israël na ba droit na ye. Bien-aimé tozondima lo Samuel lekaki samedi ozongaki na ba droit na yo. Yes. Nzamba kangolaki yo. Amen. Et lolo na tongo ya lelo tozaka na livre ya Juges bisika o totangaki maintenant na chapitre na yango 11. To lingito yo kola mutu mususu ope ba rava ki ba botola ki ba bien na ye ba botola ki bozwi na ye ba longola ki na héritage ya papa. Pourquoi? Parce qu'azala ki na faiblesse moko songolo pakala. Bien aimé dans le Seigneur, ozana faiblesse moko o bat bazo lunga ba longolo na héritage. Ozana droit ya héritage, mais bat bazo sangana ba longolo na héritage na pona faiblesse moko songolo pakala. Peut-être faiblesse ko za la vie à péché, peut-être faiblesse ko za la maladie, peut-être faiblesse ko za la cause peut-être faiblesse ko za et loko nyoso ko za disposer na yango za faiblesse na yo bat bazo linga ba longola yo na héritage et lelo le Dieu que nous servons, le Dieu que nous prions, yes. Jésus-Christ de Nazareth a kozongi sa yo na ba droit na yo. Amen. Nous sommes dans le livre de Juges na chapitre na yango 11 tozo tanga verset 1er to kitaki no na se je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Jephté le Galadite était un vaillant héros. Il était fils d'une femme prostituée. Moto Jephté Nzambalobi azalaki vaillant héros. Vaillant elombe. Elombe. Mais au moins azalaki na faiblesse ou azalaki mwana ya mwasi ya nduma to mwana ya makangu. Identité azalaki ya malamu te. Et Bible lobi bande kone tango basangani. Balobi non, yo oza mwana ya mwasi ya libanda. Okoyi kozwa héritage na bisote ba benganye na kata ndako. Bien aimé dans le Seigneur. Nani yango oyo abengana na héritage ya papa? Parce que ba o bazo bimisa jifte na héritage ya papa. Baza bana ya tata na ye donc bandeko na ye. Yaya moi sino akoyiko bimiso na héritage. Mobali akoyiko bimiso na héritage. Ba parents ba koyiko bimiso na héritage. Obali na yo mais ba parents ba zima bota no bakangi. Ba longolo na héritage. Bien aimé, la Bible nous dit lorsque Jephté ba tie musika ya héritage, akeko se retrouver na mboka ya Tob. Afandi na lisanga bato bazane lo kote batumo baza ya pamba. Aki afandi kati na bango oke muto yo Bible bengi aza deja vayan ero yaya. Et loko o eza kati na yo ato se retrouve oza mutu pamba quelque part. Et loko eza kati no eko deklare yo. Parce que mukolo nzamba kendo kuta nana Gédéon abenga kepe vayan ero. Et Jephté pe balobi aza vayan ero mais a se retrouve na kati lisanga batumo baza atinate. Écoutez. Nzamba lo Bible lobi ba Amorien ba sali bitumba na mboka ya Galad ba sali bitumba et kaka bato ba bengana ki Jephté ba ke ko luka mena Jephté yaya ba pimela ke héritage ya papa même ko ba ke no luka e ba pesi autorité ya mboka mobimba yaya o bazo pimela yo lelo Nzambe tanga ko restaurer vie na yo okozwa koleka o bato ba pimelo lelo. La déclarant au nom de Jésus Christ Nazareth. Bato basa ki o libanda yaya. Oh 2023 ba luka yo. Nazolo ba ete bako luka yo. Ndenge David atinda ki ba luka Mephibosheth. Po azwa héritage ya koko na Saul. De même yaya bako luka yo. Toko sambela na tongole n'interna fa ya lelo. Bako luko yaya oko zonga na droit na yo pe oko zwa mboka mobimba. Bible lobi bake ko luka Jephté. Je mets la parole de Dieu. Balobi yaka kobunda elongo na biso. Pe tokota yo chef likolo ya mabota na biso. Ah. Je mets à sala ne CVT. CVT loko morote. Mais ba placer autorité likolo ya bagalidit nyonso. Jephté lobi botaki nga mosika. Yaya, ozana tango to tala makamba to basali yote. Yes. Parce que Joseph a comprenant ki bande konetong baye na kat Egypte. Joseph a lobi ezande pona kokoma na ngane Egypte na situation oto kuta na ngolo ne nzamba taki bino bo faire précéder ngane Egypte pona longa. Jephté sko atala ki te contrairement na Jephté. Jephté bandi kota la rappeler yaya. Batu msuba sala ma be o sala bango rappel mo sunga no bango. Yes. Bato balingete yo ke liboso o sala no bango rappel. Ko rappeler bango esa ma bete. Tango zo rappeler peut-être ça pour pas changer. Ba sala suma kamba bongo pa batu msusu te. Yes. Parce que vie ya mutu esimami e pa ya Nzambe. Okay. Ya nana longolo na héritage ya papa. Okay, Jephté azalaki na droit.
Le cola azaki na même sana bango makila ya papa nezaki kat na ye azaki na droit ya héritage mais ba longo li bien aimé ozana droit héritage ya Yesu Masi ya Nazareth. Amen. Parce que makila o ezana kat nzoto no eza makila Jésus-Christ Nazareth. Amen. Donc ozana droit et héritage on za ma pesibiso bible lobi nzamba azwa maloba ya muto akomi sango ya ye. Yes. Alobi ete je souhaite que tu prospères à tous égards. Amen. Donc eza héritage o nga ifuna za la prospère. Yes. Et héritage on za matinde langa. Amen. Et abaki si ete na za la en bonne santé ya maladie o ezo nyokolo eza héritage na yo te. Mm. Héritage na yo eza ozana na bonne santé. Amen. La bible nous dit jefte alobi bo jiré balobi to jiré yaya jefte azonga ki. Et avant Jefta que Nebitumba, Bible lobi a consulté Nzamba Sambeli Nzamba. A sali veli bo sanza me so longi singa na bitumba. Bien-aimé, 2023 Nzamba ko longi so na bitumba. Amen. C'est un Dieu où ayoka kalo sambo pe ayanolaka. Amen. Ayoka lo samba muta masumute, mais ayanolaka basambo yaba, yaba juste. Yes. Tango za juste li bo so Nzamba. Yeba ete Nzamba ko ako suka sena ko yanola lo sambo na yo. Amen. Papa, mama na tongo ya lelo na interminafa lelo. Bien-aimé dans le Seigneur, et loko nyons o ba longo la ko na héritage. Nzamba zo zongi so na kat héritage wana. Amen. Parce que souhait ya Nzambe za ete yope ozala moko ya bako héritier oko zwa bolamu ya Nzambe pona ane o 2023. Amen. Bien aimé, Jefté akenda abunda bitumba pe asanini alonga a domina likolo ya mabota nyonso tu lelo ozo zwa domination. Amen. Likola mabota nyonso tu ne bandel soki ba domina ki Jefté parce que batala ki faiblesse ne aza mwana ya mwasi ya makangu mais mokolo o bitumbe kota Bayeko luka Jefté bien aimé dans le Seigneur. Lelo ozozo domination même atali boso bato ba bengano na ndaku. Lelo ozozo domination même atali kolo ya maladie. Lelo ozozo domination même atali kolo ya blocage. Lelo ozozo domination même atali kolo ya kufa. Yaya soki samedi ozala ki Gédéon lelo oza Jefté o yeko bunda. Yes. Ya ozo bunda ka po na yo mokote ozo bunda pe po na famille na yo. Amen. O ezali internef intercession internationale de famille. Yes. Do ozo bunda pe po na famille na yo nani abimisa famille na bino na héritage nani abimisa bino nani abimisa bino na nzela li pambo liwana nani abimisa bino lelo ozo zonga. Yes. Na obi lelo ozo zonga. Amen. Ya zwa position bisiko za olingo sambele longo na biso biso to za awa na kati ya studio toko soutenir na lo sambo parce que intercession auto zo sale za poto soutenir yo mais yo pe ozo sambela na biso ozo landa biso ko bumsa mayele na ote zala attaché na nzambe o biso to sale Yesu Masi ya Nazareth. Amen. Nzamba tata na biso mayata Jésus qui nazare nzamba solo pe ya bomoi soki o s'attaché na ye ah nyonso ezala facile. Yes. Apimela mutu bola mute. Amen. Apimela mutu lipambolite. Amen. Apimela mutu délivrance te. Bato ebele balanda ye balia mapa na désert. Bato ebele balanda ye balia mbisi na désert. Bato ebele balanda ye balia mai na désert bisika mai ezala pasi me bato bamela mai. Amen. Yaya, zo position a bien. Tozo kota na moment a losambo. Tozo pesa nzele pa ya berger Blanchard. Ozo me mabiso na moment lo sambo na internat fia tongwa lelo ya zo position bisiko zali totiki malwe pa berger Blanchard. Merci beaucoup les hommes de Dieu. Alléluia. Que le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth soit loué. Amen. Merci beaucoup peuple de Dieu baibozo mi de partout à travers le monde. Mm. Baibozo branché à ce moment bozo sambela na biso elongo. Mm. Tika bola mo nzambe ezala likolo na bomo inabino. Amen. Kaka ndenge mosali na nzambe pasteur prince alobi samedi ozala ki Gédéon lelo za Jefté. Amen. Tika ozala Jefté pona yo pe libota na yo. Amen. Jefté abundaki pona nation mobimba. Mm. Pona famille na ye kakate. Mm. Mais famille na ye mte boka kiye. Famille na ye mte bengana kiye. Famille na ye mte priva kiye. Mm. Badrua ya famille ya héritage metangu bitumba ye yaki. Mm. E komba kinde likambu ya mboka. Amen. Mboka mobimba bake koluka ye. Mm. Pe bapesi ye bokonzi ya mboka mobimba. Yes. Bien aimé ozo sambela o eza internaf. Yes. Na ligi o pousa na siko na présence en Zambe. Alléluia. Internaf objectif na ngwe ezali eza ke to sambela kapona mabota na biso. Yes. To sambela kapona ba famille na biso. Amen. Papa bozo sambela pona bana. Mm. Ba parents bozo sambela pona bana. Mm. E biso bana to sambela pona ba parents. Yes. To sambela pona ba ndeko na biso. To sambela pona ba yaya. To sambela pona ba leki. Mm. To sambela pona ba boti. Mm. To sambela pona ba famille na biso. Mm. Yango eza objectif ya internaf. Yes. Bien aimé ozo sambela siko bipai ozali. Mm. Na lingi siko yo oba na ko rekomande
bomo inayo o recommandé libota na yo papa recommandé bana na yo recommandé bandeko na yo na maboko na Yesu Masia Nazareth lobana ye nkolo na pusani liboso na yo na internat ya tongo ya lelo na ye kotalisa bomo inanga na ye kotalisa libota nanga na ye kotalisa vie ya bana nanga na ye kotalisa vie ya mobali nanga ya mwasi nanga na ye kotalisa vie ya baboti nanga na maboko na yo Yesu Masia na tongo ya lelo bana komona libota nanga to sambeli na kombo na Kristo Yesu Masia Nazareth Seigneur éternel Dieu tout-puissant na lola nsamba bomo Yesu Kristo Masia Nazareth nsambe na kuya o sambuna lola nsamba likambo Basali na nzambe eza na ba famille oyo baza privé na ba droit na bango famille mobima bakufa na maladie moko babelaka na maladie moko balabela maladie moko songolo yango ndeza loi o batiela bango ba privé bango bonne santé j'ai fait ma privé qui est héritage ya tata mais bino ba privé bino héritage ya santé ba privé bino héritage ya mariage na kati ya famille oyo basi kitoko mibali kitoko batanga basilisa ba classe bazana ba titre mais misala ezalaka te mabala ezalaka te babalaka babota kate ba privé bino héritage ya mabota ya misala ya mabala ba privé bino héritage ya kimia ya esengo ba privé bino voire même héritage ya bomoko na kati ya famille boyokani ezalaka te entre ba yaya na ba lek boyokani ezalaka lisusu te entre ba parents na bana ba privé bino héritage or nzamba sala kakati na bomoko esika bolingo ezo renyeza esika
nkembo nzambe moni samaka. Bien aimé ozo sambela par rapport ya famille na yo, oyebi réalité ya famille, oyebi situation ya famille, oyebi vérité ya famille, oyebi problème oezo leke la bino na kati ya famille, oezo tungisa bino na kati ya famille, oko bondela et pas ina nzambe en fonction il y a problème wana biso toza a poto soutenir bino na ba problème wana nyonso. Mais papa, maman, frères et sœurs, et pas yo za na ndaku jefte abunda ki pona libota abunda ki pona nation. Papa, maman, mon frère, ma sœur, yo zo telema na losambo comme étant jefte ya tongo lelo ozo sambela pona situation ya famille, pona situation ya bana, pona situation ya ba parents, pona situation ya bandeko na yo, pona maladie, pona célibat, pour na échec, pour na ba humiliation, pour na pauvreté ya famille, aux obondela na kombo na Yesu Masia na zakato sambeli. Yesu Masia nzamba bomo ibo santu na Israel. Na bondeli yo na bondeli yo Yesu Masia li Oyo,
Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, les hommes de Dieu, l'homme de Dieu, Jefté a ke musika bande konaye, bake ko lukaye. Papa, maman, année 2023, bako lukayo, yaya, lipamboli ne ko lukayo, et loko basalo ba refi e ko lukayo, téléphone ne ko fanda kimiate, bako benga yo bako lukayo, ato za wapi, oh, roi David, atindi batu, bake ne ko luka. Mais Mephibosheth tina lo débat atali etana yete atata ki makole bukana a ebisi e vina yo mobimba obanda ko liana mesa ya roi ok yango ezala ki pekisamelo yaya eloko nyoso ba pekisa ki yo ba ko luka yo ane oyo 2023 eza ana famille na yo 2023 eza ane na yo ka ningo telemi lokola Jefté yaya ba ko luka yo tozoko chiter na mosala nzambe pasteur héritier bisam pasteur herbi. Il y a gardé qu'à titre le sambo de Dieu. L'homme de Dieu. Ba bengani Jefté n'a pas droit na ye. Mais ba bengani était na bilaka nzambe. Yes. Ba bengani était na ba promesse nzambe. Yes. Ba bengani était na destinée na ye. Mon frère, ma soeur, sachez-le très bien que destinée na yo, et c'est pas une encolo. Amen. Les hommes de Dieu David azolo ba éternel. Mes destinées sont dans ta main. Amen. Oh, je vois qu'il y a mes hommes de Dieu. Yes. Je sais qu'il y a un bunda. Père Longaki. Yes. Le logo yébisanza, mais allons, monsieur, le bossa bitumba, nous sommes télémélaïs. Amen. Oko sambela. Oko basene bitumba ba yaba longa tenga non longa. Non longa. Bitumba ba ancien ba longa tenga non longa. Yes. Pourquoi? Parce que ba ancien ba kima ki bitumba. Ah. Ba rolanda, je t'ai pas zalaki. Bako luka Jefté na tobe elongo na ba vorien babi bitumbe comme li biso passe comme li biso bitumba ezana hotel na biso te ezana tai na biso te jara bitumba boy mutalonga ngweza ka yo ezaka yo Jefté. Je voulais dire à quelqu'un ce matin, yes, mon frère, ma soeur, maman, papa, yonde Jefté ya tomba le boko mobali, yes, le bako le Yesu Kristo Nazareth, le Yesu Kristo Nazareth na telemi na kondimanyo so na telemi na kondimanyo so nge Jefté a telemaki. Maï Herbi na telemi. Na telemi pona bunda. Na telemi pona bunda. Pona libota nanga. Pona libota nanga. Na telemi pona kweisa. Na telemi pona kweisa. Motonyoso. Motonyoso. Oya telemi na kalibota nanga. Oya telemi na kalibota nanga. Azo zangi sangai kimia. Azo zangi sangai lelo. Lelo. Azo kweisa ye. Azo kweisa ye. Na losamba lelo ba famille. Na losamba lelo ba famille. Interna fa lelo. Interna fa lelo. Muta bundi sabande konanga. Muta bundi sabande konanga. Ni sabo monanga mutabu ni sabo mo lelo lelo sonya famina nga sonya famina nga ezolongwa na nzela nanga ezolongwa na nzela nanga pamba tengande Jefté pamba tengande Jefté maboko na zobeta maboko na zobeta ezapo na kwesa mutino sa bundi sa haleluya Jefté kwesa Jefté kwesa Jefté kwesa Jefté kwesa Jefté kwesa Jefté kwesa na kwesa lelo na zo kwesa Nazo kweisa, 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 n
La Bible dit avec Dieu nous ferons des exploits. Amen. Et il écrasera nos ennemis. Jephthé échoua qui t'est. Jephthé a longa qui. Même David a 1 Samuel chapitre 17. David a échoué qui était devant Goliath. A longa qui. Avec Dieu tokopolate. Avec Dieu tokokekamate. Avec Dieu tokolonga. Amen. Et en tombant le boko mobali. Le bako le suki sa Nazareth. Bibli et Yebisinga. Bibli et Yebisinga. Et longona o Yesu Masi à Nazareth. Tokolonga. Tokolonga. Pe tokosala bikamwa. Yango na ye kolonga. Yango na ye kolonga. Tumba nyonso. Tumba nyonso. O baya ba longa te na famille nga. Les hommes de Dieu. Babengana qui jefté na ba droit na ye. Babengana qui jefté. Babi faiblesse aux ans angoza moi na ya moi sa ndumba. Oko hérité te na biso. Toko yebisa nzambe. Oloba okozunga na ba droit na onyosu ba bimisa yo. Amen. Balongolo na droit ko simba mwana. Na droit ko bala. Na droit ko bota. Ya ko banga nzambe. Ya ko simba mbongo. Ya ko zwa mukanda. Ya ko zwa permis de conduire. Ya ko sepela. Ya ko zwa timia. Tombo le boko mobali le bakolo suki sa Nazareth kolo suki sa Nazareth soki babimisanga na ba droit soki babimisanga na ba droit lelo lelo na zozonga na ba droit na nga zozonga na ba droit na nga oye bongisa mapona nga oye bongisa mapona nga ezozongela nga ezozongela nga lelo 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 droit na nga moko te ko chapenga droit na nga moko te ko chapenga eta maboko banda ko saka banda ko saka banda ko saka na ba droit la vie et la mort zozongela ba droit sans te pouvoir de la mort Gardez l'attitude aux anango. Dans la nengen zame, azozong son abadroa. Amen. Oh, héritage, oh, comment qui m'osika na yo. Ezo pousa na pembe. Alléluia.
Allez, zoé, ango, zoé, héritage, na yo. Et l'on n'y va récupérer, qui au bâtiment, qui au moussika, na yango. Alléluia. Oh, ben, si, ba longa quitté, ba ya, ba longa quitté. Yozo longa, moussika, au nom de Jésus. Yozo longa, moussika, au nom de Jésus. Famille, na bino, kota, na kate, héritage, na yango. Na yango, oh, ravake, héritage, na bino. Abimisa, yo, moussika, ta, au liban, héritage. Lelo, ozongi. Lelo, ozongi. Et ça, la macando, zondima. Et ça, la macando, zondima. Alléluia. Les hommes de Dieu. Alléluia. Je sais pas maintenant qui est droit na ye. Yes. Mais à comment qui m'ont conduit kaka te ya famille na ye mais à Israël ni. Ya Israël mon bimba. Alléluia. Oh comment m'ont conduit. À comment qui m'ont conduit. Comment mon compte? T'as les pains baboya au côté, na butwa le lundi zambazo côté ça. Alléluia. Nzela baboya au lekana, na butwa le lundi zambazo lekisa. Azo lekiso. Ndako baboya au côté, na butwa le lundi zambazo côté ça. Libala baboya au côté, na butwa le lundi zambazo côté ça. Côté na mariage na yo. Et pains baboya au bima, na butwa le lundi zambazo bimi ça yo. Côté na maternité na yo. Pains baboya. Bima na maladie. Bima. Na stérilité. Bima. Na pauvreté. Bima. Na sécheresse. Bima. Na humiliation. Bima. Na limitation. Bima. Na balie en famille. Bima. Na loi en famille. Bima. Allez, so! Yeah. Bima. Alléluia. Amen. Alléluia. Brosso mana boshenda kamana brosi. Tala na zela jeune oyo. Na zalo sambo de quoi zozonga na badroit na. Baba ki yoko bala te. Mais tala ndozo zozonga na badroit na. Baba yo kitoki ko siloka na ndoko ba parents. Aux hommes d'un coup foot le commun à Sony. Pourquoi? Parce que je pousse à nous le candidat au foot et là. Zambazo visiter yo. Alléluia. Zambazo visiter les hommes de Dieu. Alléluia. Joseph a joué Bissaban à Israël. Je sais que Dieu va vous visiter. Amen. Mais lorsque Dieu vous visitera, ne laissez pas mes os ici en Égypte. Alléluia. Joseph était en train de prophétiser sur Israël. Yes. Oh, je prophétise sur quelqu'un ce matin. Le Dieu de Maya, ta Jésus-Christ de Nazareth, Alléluia, va te visiter. Yesu Masia Nazareth wa kuta na yo. Na maladi wana ako visite yo. Basondi wana eko longwa. Ako biki son operation wana. Na pasi ya misu wana. Na pasi ya libumu wana. Ya mukongo wana. Dieu te kuma na ba probleme ikakatanga. Il va te guérir. Parce que la Bible dit, c'est par ce maître issu que nous sommes guéris. Alléluia. Si quand Dieu m'a zongé sur ma droite na yo, cause la bonne santé est à droite na yo, qu'au témoigner est à droite na yo, qu'au vivre vie à grandeur est à droite na yo, qu'au bika délivrance est à droite na yo, comment on a beau l'âme on en zambé est à droite na yo, qu'au bika en paix en liberté est à droite na yo, quand nous nous sambeli, quand le talent de ko un colo, à kataki pongi pambate. La Bible dit tu es le rémunérateur de tous ceux qui le cherchent. Tu as la famille et le mitata. Kolo futa libota o. Futa papa o, futa maman, futa ndako o, kolo bakati pongi po basamba na biso elongo. Ata ba osamba na biso na rediffusion. Kolo futa bango. Futa bango yo. Yo zamu futa baluka kelongi na yo. Nandi ma losamba lolo to osulango matato li. Avant to koma 12h. Yes. Avant to koma 15h. Yes. Avant to si sa journal. Tata, ne to zano boutou ma kasi boe. Na 3h du matin o. Na zone de Messie Masia Nazareth. Pour visiter mutu moko. Amen. Afin que tata, to zom sa lokou me pena nzela témoignage. Amen. Na kombo moko tondimela. Yes. Kombo na Yesu Masia Nazareth. Nzambe lombe pe abikamo. De bonso na kondima lokolo peuple moko. Tubondeli. Petrobi. Gloire à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Gloire à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Acclamons le Seigneur, acclamons le Seigneur. Merci papa, merci maman, chers frères et sœurs, chers membres de la famille. Pendant le sambo 5 sagibisona abutwa lelo, ezali internaf. Topé intercession internationale des familles. Vous allez rendez-vous de toutes les familles du monde. Tous en a pour nous sambé là. De l'autre côté, on a programme jeune. De tous sambé le beloko la momesano. Tout rebond de la source na ngonga 12h. Tout rebond de la source na ngonga il y a 15h. Peko lundi ça ma disponibilité aux anango au sambé la nayo. Kasi na ngonga 18h. De tout rebond le sambo pour que tout chité na programme na biso jeune alélo. Kola pambolo ndeko nanga mwasi pe ya mobali kobanda lobby mardi tozo banda banseignement oyo ko chito chite nanga na losambo moko la samedi pe lundi prochain internaf ya banseignement to repesa biso ezali les rêves et ses réalités. Bien aimé, partagez message oyo. Bien aimé, c'est un grand rendez-vous oto banda lobby eza banseignement oyo olota bando te bele bien aimé tant ou so neglija de lozo bika conséquence na yango kasi to ko fongola yango. Bien aimé dans le Seigneur, ndo te za nini
ba réalité ndoto za nini importance nini ya ndoto bien aimé ndoto utaka wapi tokotali sango par la grâce de Dieu donc banda lobby de trobanda masinema na biso bien aimé zo losambo au partager ango ndoko samena biso na YouTube partager même ba lien ya RK Pro TV pi ba chaîne mosusu bien aimé partager ango ba numéro na biso zali affiché wana bo bandoko bo samena biso na WhatsApp numéro zali +243 99 91 45 930 topé +243 89 58 45 235 aux angaté aux anabiso na Radio Parole Vie. Merci, je mérite dire un grand merci à cette grande équipe forte et à Radio Parole Vie. Je vois l'homme de Dieu, le chantre de l'Éternel, héritier vous Kola Pambolo, héritier vous Ntimba Yesu Masia Nazareta Salobolamo. Je vois à mon côté Azaki na bâton de commandement. Il s'agit donc de l'homme de Dieu, le pasteur Prince Mavuba Kola Pambolo, pasteur Prince Mavuba Kola Pambola, celle aussi qui est à mes côtés, notre Yaya bien-aimée, moi c'est Katami Bali. Il s'agit donc de notre sœur bien-aimée Karine Tsao, Kola Pambolo, Elombe na Losambo. Je vois au coin là-bas, tout le monde a Berger Blanchard, Mouke, Char de Feu, Elombe na Losambo. Elombe na Losambo, Kola Pambola yo. Je vois encore la technique, je vois derrière nos caméras. Il s'agit donc de nos bien-aimés, Ndeko Raïs Kangibouilou, Kola Pambola Bino, Ndeko Bogo Sanderson, Kola Pambola, Ndeko Trezon Tingi, Apambola Ndeko Jirsa Pemba Mayamona. Pendoko Chris Kundenga Enoch 2G ya Radio Parole Vie Kola Salongo Lupe Bolam Bongo Soki Christ Amezongilite Tukutani Bongo Lobby na numéro Asika na enseignement toujours banda lobby bien aimé partager matière oyo lobby c'est un grand rendez-vous ya ba enseignement autre lobby la concernant ba rêve pe ba réalité nango sinon que